Alléluia. Yes, Rabomoy. Alléluia, c'est le mardi. Mukolo tozali kokumisa nzambe na biso. Totangi na mukanda ya nzembo. Psaume 95, verset 1 à 11. Mokonzi David azali koloba na biso nzambe azali koloba. Tokumisa nzambe na biso. Toya kati na ndako na nzambe. Toyembela nzambe na biso na esengo nyonso. Pote nzambe asala biso biloko pe bikamwa. Bana na nzambe na bomoi. Banzembo ya bokonzi toyembaki kati na royaume oyo bandeko. Ndeko ozali kati na mokili. Ndeko ozali wapi? Yo yokaka sango ya bokonzi ya nzambe ya sikatenda. Otikaki royaume oyo ndeko. Nazali kosenga ozali komitungisa bakati na se na mokili oyo. Ozali na Europe, ozali na Amerika, ezala na ba Brésil, ezala na Afrique kote nini ndeko. Okaki koyoka sango ya bokonzi Yesu nzambe ya sikatenda. Ndeko landa, ndeko simba. Kotika tere. Bosimba sango malamu ya bokonzi. Banzembo ya bokonzi boyokaki. Nzambe bongila lokumu bandeko. Kumisa nzambe ya sikatenda. Netola Yesu mokonzi takokamu. Pote Yesu azali nzambe ya sikatenda. Soki lelo bato bakoloba ete onde konzuza azali koteya nzambe ya sikatenda pona nini? Ete nzambe azali nzambe bakufi te. Ngala kozongisela bango. David na mukanda ya Psaume 81. David amonaka Jacob te. Kasi David abi tokumisa nzambe ya tata na biso Jacob. Tokumisa nzambe ya tata na biso Jacob. Pote nzambe asololaka na Jacob ataka bilembo mibeko kati na bango. Nzambe asaka bilembo pe bikamwa na mukanda ya Psaume. Nzambe azali koloba. Bozala lokola ndeko na bino basaki revolte te. Bamonaki bilembo pe bikamwa na ngai. Kasi génération oyo bozala kati na revolte te loba amen. Amen. Bonisa mitema na bino mabanga te. Yo muto azali kolanda ngai ndeko. Kati na mokili mobimba. Yesu azali nzambe ya sikatenda. Sikatenda azali kati na biso susu te asakufaki. Lokola ba Moïse bakufaki, ba Eli bakufaki, ba Paulo bakufaki kasi maloba na nzambe. Oyo Yesu ataki kati na muumbu na ye, kati na basali na ye, maloba wana ekese liboso. Bakufi te bakukumisa nzambe biso tozala na bomoi. Yo ozali na bomoi ozali kati na Amerika na Canada wapi na Europe. Zwaka tango ya kukumisa nzambe. Banzembo ya bokonzi toyembaki yembaka yango ndeko na ngai na biso Yesu ya nzambe ya sikatenda azali nzambe ya solo. Mutu akosa yo te, meme na Angola. Nzambe asalaka na moto alingi na sika alingi na tango alingi. Moto azali koyoka kotosa maloba ya nzambe. Nzambe akosala na moto aloba amen. Amen. Yesu asuka kosala kanga basakoli te. Kote lekola sikatenda nasalaki mosakoli sikatenda. Non. Bongo malobo Yesu ateki kati na sikatenda. Ateka kaka basakoli. Na bandimi. Mondimi nyonso ayaki kati na royaume. Ayoki atosi, asaleli, bisika nyonso kokende. Soka kobelela mokonzi Yesu. Nzambe na bongo nzambe ya sikatenda. Nzambe wana kozala sima mosakoli wana akozala sima mondimi aloba amen. Amen. Ozo ozali mama, ozo ozali mwana, ozo ozali elenge. Kolo alobaki na bokonzi na ye mosali ya moke azali te. Amen. Mutu azongisa bino sima te bandeko. Bozala lokola ba rebelle wana te. Babwaki mibeko na nzambe, babwaki kombo na nzambe, babwaki révélation oyo Yesu akutalaki nango akitsaki kati na mombo leto masikatende. Liziba mai na bomoi bandeko na ngai. Tosalela nzambe na bomoi. Kende koyemba banzembo ya bokonzi. Mutu akosa bino te. Ote asokote yango pona nini non. Nzambe atelemisi na tango abito te asango malamu ya bokonzi ya nzambe ya sikatenda. Révélation eke liboso. Oh nzambe azali bakufi te, oui. Azali bakufi te nzambe azali ya bato bazali na bomoi. Ezali ya solo, azali alpha omega ndenga sala kilo azali kosala pe kosala kaka. Kasi message etikali se kotika éternellement. Message ya Yesu ke liboso. Muto kolongola message oyo azali te. Yango tozali kosala yango bandeko. Bandeko na Angola. Bo mitungisa te. Bandeko kati na ba Brésil. Bo mitungisa te na Europe. Yesu azali nzambe ya sikatenda. Mutu akolongola yango ati soko lingi obika na masumu, na maladi, na mapamboli, ozo mabomo ya seko. Vio ozali koluka ndeko na ngai, ezali maboko ya nzambe na bomoi. Jérémie chapitre 2 lobi na biso. Libota na ngai batu na ngai basali masumu mbala mibale batiki ngai liziba mai na bomoi. Yesu ya sikatenda ataki liziba mai na bomoi. Lobiko na masumu, lobiko na maladi pe mapamboli. Lelo bana na nzambe batiki. Et siko batu bazali kopambola na facilement. Batu batiki lelo bakomi komona pasi. Ba pasi ekoti kati na mabota, ba divorce ekoti, ba na maele ezali te, ba pasi ekoti. Botiki nzambe, bozongela nzambe. Ndima Yesu nzambe na bomoi, okobika.
ndeko yo bozali kolanda ngai kati na mokili mobimba. Yesu, l'enfant qui nous est né, le fils qui nous est donné, azali l'admirable conseiller, Dieu puissant, Père éternel, prince de la paix. Babi mwana azali prince de la paix, Père éternel. Azali nzambe, donc la libela. Si katana so akufi me Père éternel Yesu, nzambe na ye azali kaka libela. Amen. Toyembaki Mungu asikatana milele na milele. Ndelo bato bakoki kobonga na makambo wana. Ndeko na ngai tozali kati na solo. Yesu azali nzambe asikatenga. Amen. Amen. Konani na kondima. Atosala ndeko azali maladi. Na Allemagne wapi partout na mokili. Benga tokobondela na kombo ya nzambe asikatenga. Ndeko wana akobika kote Yesu. O tozali kobelela nzambe asikatenga azali nzambe ya solo. Amen. Amen. Nzambe na nguya oleki monene. Tika tonetola kombo na yo mosantu. Likolo pe na se nyonso ekoleka. Yo moko nzambo tikala seko. Yo nzambe na nguya yoleki monene. Tika tonetola kombo na yo mosantu. Likolo pe na se nyonso ekoleka. Yo moko nzambo tikala seko. O tika toyemba lokumu na Yawe. Puna mawa na Yawe sukate. Tindaki Yesu kolongola biso na mabe. Bakamata biso nyonso nye. Tika kombo na Yesu masiye kumama. Yo nzambe na nguya yoleki monene. Tika tonetola kombo na yo mosanto. Likolo pe na se nyonso ekoleka. Yo moko nzambo tikala seko. O tika toyemba lokumu na Yawe. Pona mawa na Yawe sukate. Tindaki Yesu kolongola biso na mabeba. Kamata biso nyonso nye. Tika kombo na Yesu masiye kumama. Zambe bikamwa. Gana benga yo bikamwa. Zambe bikamwa. Gana benga yo bikamwa. Gana benga yo bikamwa. Nzambe asikatenda banga koyembela yo. Oyemba nzambe oyo naza kokumisa yo. Oyemba nzambe oyo. Kolo Yesu nzambe asikatenda. Mokonza kokama nzambe asikatenda naza koyembela yo. Oyemba nzambe oyo tozako kumisa yo. Oyemba nzambe oyo. Okwete yozali nzambe ya banzambe. Okwete yozali polo ya bakolo. Oyo kufela kinga aine kulusu. Okwete nazuwa lobiko ya masumu. Okwete nazuwa lobiko ya maladi. Okwete nazuwa mapambo ya seko. O kolo nangai nzambe asikatenda. O mokonza kokama nzambe asikatenda. Naza koyembela yo. Oyemba nzambe oyo naza kokumbisa yo. Oyemba nzambe oyo. Okwete yozali nzambe ya banzambe. Okwete yozali kolo ya bakolo. Oyo kufela kinga aine kulusu. Okwete nazuwa lobiko ya masumu. Okwete nazuwa lobiko ya maladi. Okwete nazuwa mapambo ibomo ya seko. Hallelujah. Yesu azana bomoi. Yesu nde nzambe asikatenda la fin qui nous est né. Akufela kibiso na ekulusu. Po ete tosa lobiko ya masumu, lobiko ya maladi, mapambo lipe bomo ya seko. Thomas sikatenda azalaki kote ya bandeko na ngai, ake kote na Italie.
Abi Yesu nde nzambe ya sikatenda. Asa kotalisa ba mindele. Abi Yesu masiya benga nzambe na ngai. Ba mama mindele balobi Dio de sikatenda ki miaguarito. Loba amen. Amen. Ba mindele na be kolo nyonso sengeli batato la yango ete Yesu zali nzambe ya sikatenda. Ndenge kolo alobi kati na tagola lelo. Ezala ba Centrafricain bakotato la yango. Bikolo nyonso bakoloba yango ete Yesu zali nzambe ya sikatenda. Yango toke kote ya sango malamu bokonjo bandeko na ngai. Ezala zali Centrafricain, ezala zali mundele okotato la yango na monoko na yo. Toyembaki nzembo oyo. Ba Centrafricain bakoyoka sango liloba ya nzambe na minoko na bango toko panza sango ya nzambe sikatenda na minoko nyonso ya mokili bamindele bakoyoka sango liloba ya nzambe na minoko na bango toko panza sango ya nzambe sikatenda na minoko nyonso ya mokili Haleluya. Yesu azana bomoi. Ndeko yo mtozo kota tembe. Oyembaka nzembo yote. Toko panda sango nzambe sikatenda na minoko nyonso ya mokili. Ezala bato kati na mboka munini. Ezala ba Brésilien ifo batato ete nzambe sikatenda nde nzambe na bomoi. Amen. Ezala bato bafandi kati na Guadeloupe. Ezala bafandi na Jamaïque. Bato na anglais bakoloba ete Yesu zali na bomoi. Nzambe sikatenda. Oyembaka yango te. Lelo komiko wanga na yango ndeko. Tala ka batomboki bangola nde. Motomboka zali ndeko nzusu te. Mutatele misinsu zali Yesu masiya nzambe sikatenda. Kolo lobaki na kozwele ko ezangi tina na kotele misa. Pona kobumbisa makanisi ya batu. Bomi tuna te auti wapi. Nzamba baka ko confondre. Lelo nzamba tele misipenga ina kati na mtango na lelo. Kote ya sango mwana maboko nzambe sikatenda. Oko bundisa ko sala ndenge nyonso zali ko bundisa te nzambe mokolo ba amen. Amen. Soko kofinga ozali kofinga nde nzambe ya mbomo Yesu akotala kina sikatenda. Ngai nazali kaka instrument nazali koteya nde sango malamu bokonjo. Ndeko ndima yo muto bunga ki mwana devi fo bunga zonga yembaka banzembo ya bokonjo nazali koyebisa ndeko atawale Mungu asikatenda milele yemba ngotoza na Brazil atoza na Allemagne Yesu ndazali nzambe asikatenda yemba ta na kombo na Yesu biso tokolonga na kombo na Yesu nzambe asikatenda Yesu ndazali nzambe asikatenda sikatenda kufaki kasi Yesu akufite azali na bomo iloba amen. Amen. Mutu azongisa osimate surtout bande ko Angola kuna eza ko yinda na Angola. Auti wapi? Yesu azali nzambe na bomo. Amen. Amen. Kolo nzambe asikatenda pambola bino. Pambola pe.